Bolandaka Lingala News Magazine oyo epesaka information ya solo solo. Ne vous trompez pas d'adresse pour être bien informé, suivez Lingala News. Fabi na sali pombo Lingala News tanga masolo boucle check. Bonjour président. Bonjour, bonjour papa journaliste. Nous voulons savoir, vous pouvez d'abord vous présenter d'abord. Oui, oui, je suis l'autorité mentale congolaise. Je réponds au nom de M. Ferdinand Tissoa Kabuloba Tekemenaï, de nationalité congolaise. Alors, je suis congolais de père et de mère d'origine. Nous voulons savoir qu'est-ce qu'est la congomycine et ça partout, même à Lubumbashi on appelle souvent. Qu'est-ce qu'est la congomycine? Ah oui. Le congomycine, c'est un antibiotique. Bon, toutefois, ezali nasepelaka mingi koloba na lingala mpona bato nyonso, majorité ya bacongolais eza bao bayebi lingala, bayebi mingi français te, anglais te. Donc à peu près 60-70% balobaka mingi lingala. C'est ainsi que na choisi toujours langue na biso fière ya biso moko bacongolais mpo nasala nango encore émission lelo aujourd'hui. Alors papa journaliste, je pense na motuna na yo ndenge olobi, bapele ekoti ebele ebele ya bato bas'intéresser mpo bayeba au juste congomycine ezali nini. Ezali nini? Tozwaki bapele ebele. Nasepeli encore na visite na yo na mokolo ya lelo. Congolais oyo baza na kati ya mboka na biso na bazali na mboka ya bapaya. En fait, congomycine ezali kisi oyo tosali mpona kotraiter maladie ya pauvreté mentale congolaise. Nous avons constaté, toconstataki ke awa na biso na mboka Congo, eloko oyo ezali kosala ke mboka na biso ekende liboso te ezali pauvreté mentale. C'est ainsi na ASBL na biso, ONG na biso Congo Prospère, tozwaki likanisi ya kotia mbuma oyo, kisi oyo, pilule oyo congomycine, antibiotique puissant, efficace, capable de guérir toutes les maladies mentales congolaises. Na tie na mat mpo bato nyonso balanda yango, bamela yango de porte en porte. Lobi esalaka Kongo na biso ekende liboso. Mais tolingi mpe oyebisa biso Oui. badikama na bino oyo oyo etraitaka maladie. Oui. Est ce que eza kaka mpona pauvreté mentale? Oexpliquer biso nano vraiment na RDC awa toyeba, est ce que ezali kaka mpo bamelisa yango mpo ochanger eza nini? Alors na sepe mingi na question no, papa journaliste. Congomycine ezali na trois phases. Toza na phase ezolutter contre pauvreté mentale, c'est-à-dire ekoparticiper na assainissement mental ya bacongolais, c'est-à-dire maladie mentale ya bacongolais, l'insuffisance mentale, la crise mentale oyo bacongolais baza nango na kati ya mitu na bango. Tokocurer bango makanisi wana ya mabe, tokokotisa bango makanisi ya malamu, et puis tokomettre bamécanisme ekosalaka elobi Congo ekóma Congo prospère, ndenge tobengi ONG na biso ASBL. Mais toki totuna lisusu, ezobeta masete, bato bazoloba mingi mpo tomonaka baautorité Morale. Baautorité morale. Mais sikoyo oyo ezotrouble bacongolais mingi, autorité mentale. Autorité mentale wana mpenza euteli wapi? Bon, autorité mentale eza une inspiration venue du ciel, ndenge Congo prospère yango moko mpe ezali émanation du ciel na congomycine oyo Nzambe atindi mpo atali bacongolais, souffrance ya bacongolais nini ezali na base, nini ezosalaka bacongolais basouffrir. Bazali na nkita, bazali na mabele ya mbongo, baza na badiamant, baza na bacuivre, mais pourquoi Congo yango ezokende liboso te? Pourquoi Congo yango ezali na kati ya souffrance? Pourquoi Congo leo baclasser yango na bas de l'échelle? Yango Nzambe atindi congomycine oyo eya. Ntango atindi congomycine eye, alobi ekozala dirigé et patronné par l'autorité mentale, parce que les autorités morales, depuis le soi-disant prise de l'indépendance, tobandi na papa na biso Mobutu mpe ya son âme, tokei na Mzee Laurent Désiré Kabila, Joseph Kasavubu, nyonso oyo baleki, bato wana bayaki toujours na makanisi ya moralité ya baimpérialiste. Bapesi bango morale, morale wana ezocontinuer ti lelo oyo. Baye kobimisa yango, tokomi oyo baautorité morale, tout ça, tout ça. Mais la moralité, en fait, soki ezalaki malamu, Kongo ekoki kozala eloko toza nango lelo te. Soki moralité wana banda bamindele batikelaki biso RDC oyo lelo, mbele Kongo eza Kongo monene, parce que toza na bankita, toza na nyonso. Donc baautorité morale wana, vraiment napesi bino mbote kote bozali, mais bolimbisa ngai, Congo n'a pas besoin, n'a pas besoin ya baautorité morale. Mais Congo ekomi na temps oyo ya autorité mentale. Pourquoi? C'est-à-dire, la moralité etikeli biso nini? Tozomona IGF lelo. IGF, napesi yo mbote, papa Gilles Alingete, oyo nalobaka aza loka deuxième vacciné ya Congo Mesino. Tozongo après le chef de l'État, oyo nazopesa mbote ebele kote eza kuna Madenyakero. Donc deuxième personne oyo azwa Congo Misili na biso à partir ya libumu ya mama ezali mama, ezali papa Gilles Alingete. Azali kosala mosala na ye malamu, aza kocorriger bamoralité oyo ya mabe oyo esalamaki na kati ya mboka oyo, badétournement, biloko ebele ebele bakotia na place boye, okoka kosala te. Alors yango wana nde Nzambe alobaki ke moralité esali eloko te. Yo autorité mentale, telema sikoyo na baton mpo obeta bato na mituna bango, bacomprendre ke non, il faut batika bamoralité wana, bamentalité ya mabe. Papa journaliste, yo moko komona étape nyonso eleki avant tokóma na chef d'État actuel oyo tolobi azali le premier vacciné. Mpe toza kobongisa, tokomema, tokozala pour la toute première fois oyo tokocerne bango babrevet de mérite ya ke bato ye na Gilles Alingete. Nous se préparons, tokokende kotala bango, kopesa babrevet de mérite. Bazali bapremier vacciné congolais, baoyo bacomprendre que nécessairement il faut batravailler mpo na mboka. Mais oui, bango bamelakisi à partir ya libumu ya papa na bango na mama na bango. Toutela bango esika moko, toza na même école ya sagesse congolaise. Ndenge bazwa na président de la République, napesi yo mbote encore na Gilles Alingete kote ozali. Donc touti esika moko, bazosala mosala oyo nécessairement tosenga bango baya kokuta biso, tomona bango, bapesa biso baappui, tout ça, de façon mpo tovandisa kisi oyo, tomelisa yango de porte en porte, moto acomprendre pourquoi je suis né congolais, mpo na nini nabotama mabele ya Congo, ndeni tokotambusa mboka. Mais ozomona, soki baautorité morale, moralité ezalaki bien, etiki biso bakulu na machette, etiki biso bakulu na cravate. Mboka nini oyoki osaka des millions, on a volé des millions, on a fait des millions, des millions, des millions? Pourquoi? Est ce que biso atuna capital social ya société Sizara oyo elaki ya kala ya Lubumbashi elaki combien? Est ce que pour créer des petites entreprises, ça nécessite combien? Momona tout un individu azotambola na entreprise mobimba, akamati yango, ake koboma yango quelque part et où? Yango tolobi ke nyonso wana ezali maladie mentale oyo tokopesa bango kisi, tokoteya bango, tokocurer bango, mais na bamoyen na biso moko tokokoka te. Yango toujours tolansa tu mbela epa bakonzi ya mboka, bayaya na biso wana oyo bazali liboso, président de la République, son excellence Antoine Félix Tshisekedi, papa Gilles Alingete. Tozobongama, tokoya Congo prospère lasbel, tokoyokuta bino mpo toserle bino badiplôme wana. Biso mo bacongolais tozopesa bino yango mpo mosala na bino eza mal. Même Nzambe na lola aza kosepela mosala boza kosala, mpo bato bayebaka te. Mais baprophète ya kala, baoyo badirigeaka mboka oyo, tolobeka bango baprophète, baroi, mais balaki Nzambe alaki kotinda bango mpo adirige, babongisa mboka na bango. Mais biso mpe na biso tozwi bato oyo baza déjà inspiré epai ya Nzambe, ndenge ainspira biso Congo Misino depuis 2003. Eza komelo après 18 ans, eza likambo moke te. Na yango nasepelaka mingi, papa journaliste, ntango ovanda, okei ti ozongi, ozongeli biso awa mpo tosolola su moke na bapeuple congolais bao bazolanda likambo ya autorité mentale, autorité morale. Pourquoi l'autorité mentale? C'est parce que la moralité n'a rien donné en RDC. La moralité, c'est kaka babible: Oui, faites ça, oui. Attention, likambo eza mabe, lokola devant vous, vous avez une autorité morale et vous suivez même tout ça. Non, yango Nzambe abi non, tokomi sikoyo na ta ya autorité mentale. Na problème ya autorité mentale ezali, tokotia likambo raison koprimer. Est ce que likambo bazoloba eza yango to yango te? So likambo eza mabe, boya yango, loba te. Autorité morale, nayoki yo, mais kasi likambo oloba eza yango te. Yango Nzambe atelemisi ngai lelo naya na nzete oyo. Étant autorité mentale mpo na kocorrectionne donc makambo nyonso oyo ebebaki na moralité oyo ya mabe, kochange bacongolais, kokotisa bango idée ya sika, komelisa bango Congo misine de porte en porte, ezosenga bamoyen. Oyebi, lelo oyo nazotala, nayoki bafinance coronavirus, bafinance maladie ya tel, mais le Congo a un grand chantier qui n'a jamais été exploité, le chantier mental. Oh, moi je suis l'autorité mentale. Naza autorité mentale. Chantier mental nde eza na base ya souffrance mpe misère ya bacongolais. Bacongolais bakoma distrait, oyo tobengana na lingala, mpo quelque part bafrançais balibisaka français ya pauvre, kobalisa français na lingala, biso bengo kidiba. Bakotala kidiba. Tobima na stade wana. Il faut to comprendre que temps ekoki, faut totravailler mpo na nation. Tolanda bakonzi oyo bapesa babon exemple. Ata lelo bakokende, bamisusu baye kolanda na nsima, mais tolanda trace oyo bazotracele biso. Nasekaka mingi, nalanda mpe batelevizio, omona bato azocritique tout ça, mais je ne sais pas il critique quoi. C'est parce que tout simplement bazosouffrir na maladie oyo ya crise mentale. Ata likambo ezali vert, mais bato bakomisa yango bato ekoma rouge, mpe bazondimisa bato e bato bazondima parce que baza na bamoraliste na bango. Vous savez que la morale, bamoraliste bakoki koambale bato, bambale bato batie na nzela ya mabe, bato bamonaka c'est normal parce que baza bamoraliste. Nous disons que ce temps-là est déjà révolu. Il y a autorité morale, morale, morale. Quelle morale que vous donnez? Morale à bozopesa wana, la République bénéficie quoi et le peuple congolais? Bozopesa morale, vous avez beaucoup d'argent que vous avez gardé quelque part. Vous ne créez pas des emplois, vous ne créez pas des entreprises. Même des petites sociétés, vous ne faites rien avec vos morales. Et le peuple a souffrir. Yango wana Nzambe alobaki que non, le moment est arrivé. Vous ne devez plus encore fermer votre bouche, mais c'est l'autorité mentale. Parlez mpo bacongolais bayoka, bao bazala na kati ya mboka, bao baza na mboka bapaya, badiaspora. Napesi bino yango wana toujours losako, longonya. Banimero na ngai nyonso bokozwa yango epai ya papa pati batule. Ok, bango nyonso bozolanda ngai, napesi bino nimero na ngai, ekangamaka te: 090 358 71 29, 090 358 71 29. Bakozwanga moko personnellement. Non, bakozwa ngai moko personnellement, bakozwanga ngai moko personnellement e ngai moko na kodirige bango. Bakutana na secrétaire azali du. Bandeko na ngai bacongolais oyo bokoki koretenir, le temps est déjà révolu. Nzambe, lisu na ye pour le moment eza na RDC. Lisu ya Nzambe na makolo ya Nzambe eza na RDC. Se telemi awa, c'est l'RDC qui doit sauver toute l'humanité, mais akosauve yango te na bamoralité. Il faut totia makanisi ya sika, bamécanisme ya sika oyo ekosalaka elobi bato bamona congolais place aza bikeno. Congolais aza moto ya mayele, congolais aza moto abwanya, congolais aza moto akorespecte. Image na biso échange na mokili mobimba. Eloko tobengi nzala elongwa. Papa journaliste, nazoyebisa eloko, pauvreté mentale faut esila. Pauvreté mentale eza kos'étendre dans tous les niveaux possibles. Nalobaka yango, okomona même moto banome yo bourgmestre, ata oyebi ke asibele kolobela politike te. Oui, banome yo bourgmestre, batie yo bourgmestre, entité monene oyo oza nango, mais ozoyeba te pourquoi même vous êtes placé, nommé comme étant bourgmestre. Soki batuni yo, opesa biso budget communal, ndeni tokobongisa commune na yo, quel est le budget? Vous allez trouver, ces gens ne connaissent rien. Omona tozelaka tozelaka papa Gentiny Ngobila eh, atindela biso mbongo tobongisa tokike kalamu. Yango wana napesi yo Gentiny, gouverneur de la ville, mosala kitoko longonya napesi yo. C'est l'autorité mentale qui vous salue. Epesaka nga mpasi mais bokokamata charge nyonso bokotondisa ngo na moto ya Gentiny Ngobila. Mais pourquoi vous êtes là? Soki superficie ya Rwanda eza combien? Par rapport ba commune neti ba commune mosusu oyo tana ngo wana soki ba Kimbatie soki ba nini wana kuna. Tala commune munene eza neti pays mais bazozela kaka papa Gentiny Ngobila atindela bango mbongo. C'est comme si que na kati ya ba commune na bango ils n'ont pas de moyens, ils n'ont pas de management ya ko créer ba moyens po ba suffire na ba commune na bango. Mo trouver na kati ya commune ya moto aza na boutique alesaka mwasi, alesaka bana, abombaka pe bénéfice, afutaka pe bambongo ya leta. Mais comment yo bourgmestre ya commune ozokoka kobongisa makambo mpe autofisi ya commune na yo te? Donc ba commune ekoma nango charge kaka ya ba gouverneur de la ville. Mais eza kokamwa. Or commune tokozwa mpe comme étant une entité malgré eza politique, mais kozwa mpe entité économique. Il faut créer des taxes, des mécanismes. Boza na ba pouvoir bapesi bino mpona ko développement ezala rapide. Soki na commune otie politique ezali, totie politique na commune, totie la politique, totie la commune wana, ntango eza kosala mbala moko na gouverneur azwa respiration, mbala moko chef de l'état bakozwa respiration. Or le pays toa na kati ya grand retard. Yo tobake nyonso wa papa journaliste ezali toujours biloko tobengi pauvreté mentale, manque ya manière ya koconcevoir politique communale, comment développer notre commune sans l'appui des gouvernorats de la République. Ce sont des thèmes. Tokoki kodévelopper bacommune na biso ndenge nini soki gouverneur ya ville aza na mbongo te? Napesi bango thème yango wana. Mais tomona ba jeune mingi ya awa ya Kinshasa bakoma kolela kaka tolie tolie wana mpe eza kaka. Kasi biloko yango nde yango wana, biloko ya tolie te, tolie te, tolie te, okolie epa nani? C'est-à-dire nani oyebi te pourquoi je suis né congolais. Tobotama bacongolais mpo totravaille mpo na Congo, tosuffire biso moko, lobi mboka na biso etombwama. Mboka etombwama ndenge kaka tolie te, tolie te, yango tobengi distraction, kidiba te, kidiba yango wana. Otrouve tokotelema kuna oyo tokeba marche oyo tokoya biloko moko boye, tout ça, tout ça. Ntango ozosala wana, soki ozwaki ne fût-ce que Congo, okei na nsima ndako na lopango na bino, obaloli mabele, olokota nzete matembele otie, après 2 semaines matembele eboti. Mwasi nazangaki nini, asomba moko, abuki matembele, asomba thomson, asala nini, adame banglais ba the time is money. Yo obebisa ta na yo na babiloko moko boyini ti tole te, tole te, okuta bana batelema ya kuna a mpe ndenge nini pere biloko wana fosila. Toza mpona bajeune, tocréer baélite moko ya bajeune oyo ya bien, bacomprendre bafaire oyo, bacomprendre ke tobengami biso bacongolais, bajeune, il faut totravailler mpo na nation na biso. Yango ozomona azoloba ke babourgmestre faut bazwa thème: qu'est-ce que nous pouvons faire mpona to développer bacommune na biso sans l'appui ya gouvernorat de la République? Wana deya faut tobeta porte epai ye mo gouverneur de la ville. Effectivement, tokutana ye, il faut tobeta, tomona ye, sosola mokonzi, tala biso tokanisa bo 18 ya conception, toza neti basavante, nde toya basavant na neti savant congolais ya mayele oyo akopesa bato nzela tokokende ndenge nini. Toza so na ta ya kokamata charge oyo kotikela gouverneur de la ville te. Non, temps mpenza eza su mingi te. Nous devons appuyer sur l'accélérateur ya développement. Mais pour toi appuyer sur l'accélérateur ya développement, il faut nécessairement to mettre baprojet e baprojet yango tokosala yango ndenge nini? Il faut à la tête ya babourgmestre nyonso batia babourgmestre qui ont des idées, des initiatives ya développement sans l'appui ya gouvernorat de la République, mpo bakokanisa na kati ya commune biso toyali na bajeune. Lokola gouverneur ya ville apesi yo moyen te, po azangi yango te. Mais il faut d'abord biso moko commune to s'autosuffire, to créer ba moyens, et nous sommes capables de cela. Oyo papa journaliste, epesaka nga mpasi. Nazalaka boye, naa na bana ebele. Bana baki kosomba lipa, lipa elaki 200 francs, monene, molai, tala dimension à peu près, c'était comme ongle na ngai oyo eza wa soki 30 cm. Bon, c'est 30 cm. Lipa ezalaki à peu près 30 cm. Tala, kotala eloko 30 cm na 200 francs. Mais lelo lipa, natindi ba lelo, natali lipa ekomi, tala mokie, ekomi soki na 20 cm na 300 francs. Mais yango tozoloba nyonso eza bainsuffisance mentale, eza bainsuffisance mentale. Bakonzi ya mboka bacontre partout, mais biso moko peuple, comment tokozwa lipa wana ezalaki na 200 francs, eza monene, lelo ekomi na 300 francs? Lelo ekomi na 300 francs, tozoloba eloko te, ekomi mokie. Et quelque part bato basala biloko wana baza na terme oyo tokopesa bango, balingi mboka te. Mpo ntango eloko alaki na 200 francs, olongoli yango na 200, komisi na 300 francs, quelque part ozofinga gouvernement de la République. Quelque part olingi oteya gouvernement nini? Avant yokamata lipa na yo wana, okomisa yango 300 francs, il faut solola bakonzi ya mboka. C'est-à-dire salaire nanga so alaki 100 $, lipa elaki 200 francs, loko yo otiango sikoyo na 300, donc afanda koma na 150. Ozonga biloko yango distraction. Mais il faut nde toloba yango mpo tolamisa mpe bakunzi badirige biso, po baza banzambe te, ba banzambe te. Oma kolanda biso, bazosala bavoyage ebelebele, bavoyage eleki. Mais non, bazosala bavoyage, mokonzi azosala bavoyage wana, aza kodescendre mpo ayeba ye moko, apalper de doigt quelle est la souffrance de mon peuple dans tous les coins de la République. Atambali poto, akeba. Mais non, Congo na Conseil de nation ebalaka lisusu te. Il faut zonga na diplomatie te internationale. Pourquoi nazoboka? Parce que biso tozali ASBL Congo Prospère. Nous voulons la prospérité du Congo. Prospérité ya Congo ekoya soki Congo sur le plan international ezali libre, eyebani malamu. Prospérité ya Congo ekoya ntango mokonzi numéro 1 azosala badescente presque partout mpo na koyeba difficulté ya peuple, mwa palpe yango de droit, ayebaki tosala epense peuple na ngai. Président, tolingi mwa mot de la fin na clôturer oza conclusion ya Mais bapenda bayeba. Bayeba mot de la fin, la conclusion. Merci, papa journaliste. Congomycine, en bref, tolobi ezali kisi oyo esalami mpo na kobundisa bobola oyo tobengi na lingala bobola ya bozangi bomoto bwa moto. Donc congomycine na lingala oyo ya bien ezali kisi oyo esalami mpona kobundisa bobola ya bozangi bomoto bwa moto. Bozangi bomoto bwa moto wana ya première phase, mpe bozongisi ya bomoto bwa moto boye bobeba na makanisi ya mabe ya kodétruire mboka, mpe na nsima kopesa nzela oyo ya malamu oyo ekosala ke Congo mpe na bacongolais lobi batanga biso sur le plan international. Alors lokola tozali na suka ya mbula, nazali kopesa bameilleurs vœux na ngai epa bacongolais banso bayebi kolanda ngai sikoyo, na bao balandi ngai te, baoyo bazali awa na Congo na baoyo bazali na extérieur ya République démocratique du Congo. Mpe na kobosana te kopesa mbote ebele, meilleurs vœux ebele epa Son Excellence le président de la République Antoine Félix Tshisekedi na mama Denise Nyakeru. En passant, papa Jatini Ngobila ya yango wana, eya na nga Gilles Alingete oyo nalingaka mingi, le deuxième vacciné ya Congo Missine na République démocratique du Congo. Kolemba te, continue kaka boye. Budget comme lelo ya 11 milliards, na année wana ekoma 22 milliards. Baoyo bazoloba, baloba kaka, mais bino bokende kaka liboso, parce que tobima na ekole moko. Tozobongisa mikolo ezoya, bokoyamba biso na bajeune, tokoya kotala bino mpo tosolola et puis todécerner bino badiplôme ya mérite comme état bapremier Congolais bao bacomprendre qu'il faut kosauver Congo. Tolingi su tozwa numéro mpona balandi po bazolanda na kati ya émission na biso. Tolingi oyo lisusu numéro ya contact. Oui, numéro na ngai ezali 0 90 358 71 29, 090 358 71 29. Siège ya Asbel ezali sur l'avenue Mokoto, na direction ya Gambela, numéro 45. Bokoya wana, bokokuta secrétariat. Nous sommes là mpona koaccueillir badoléance, masolo nyonso ya Bacongolais mpe baoyo baza na mposa koya komela kisi wana, mpo kisi wana tosengi Bacongolais banso bayaka kozwa yango chaque jour. Eza kisi ya mbuma te, mais eza kisi ya makanisi, idéologie ya prospérité sociale congolaise. Boya, boya, boya ebele, tozawa mpo na tosungana lobi mboka na biso Congo ekende liboso. Merci. Ciao na bino nyonso Bacongolais. Yango wana, nabosani te bacourtier nyonso, napesi no meilleurs vœux. Nayebani mingi na nkombo ya Munduki, mama Regine oyo yango wana, Kinwani Palabala yango wana, e libota nanga mpe bozwa bino yango wana mpona meilleurs vœux. Tosuki wana, mbala nsima. Babi na sali mpo molingani, tanga masolo.